Nous avons matine de commis Botoeli de Fumukimango à Botama le 12 septembre 1887. Mais le lot, Fumukusu n'a pas de la carte région africaine. Il y a date le 9 mars 1889. Nzambe azali losambo te kasi Nzambe azali losala. Po lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala. Nabino bandeko balandi émission Bayindo totelema nde na ngongo toyebi penza ete bozwami penza ebele na tina ete ya kolanda émission nabino émission oyo ekelamaka na objectif ya kolakisa moto moyindo esika ya uti esika ya komine esika ali kokende pamba te soko moni kaka mokili boye komona kaka moto moyindo amiyebi penza te nde masolo na biso mama masolo na biso ezali kolandela actualité ya mokili actualité ya religion africaine pe actualité ya mboka Congo nde yango nde tokosolola na mokolo mwa lelo nde na limeseni toza biso moko te tozali na moko ya ba disciple ya mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine Fumukusu ke munzala pana na Angola nde topesi bango mbote esika bango bazwami nde tozali na moko ya bangunza o bazosala na bango mosala elongo na kati ya religion na kombo ya ngunza mololai mbote na biso mbote mingi ndeko tambi ndeko mopanzi sango mbote pe na ba ndeko banso oyo bazwili baku ya kolanda biso na tango oyo na nzela ya bitando ike na bango ngunza mololai lelo mama lisolo ezali kolandela actualité ya mokili to banda nano na kati na bino na religion africaine to moni bino bangunza na mokonzi na bino Fumukusu moke ba Congo soki boke ba Congo to ebite kindoki ya bangunza ezolamela kuna to ndenge nini po soki boke kaka ba Congo na ba mikolo ekuya Europe kita États-Unis kita eza penza nini bozoki ndeko sala kindoki makasi koleka koloka mikili ya poto to ba Congo eza nde esika bino sengeli bosalela kaka bosala matondo mingi ndeko mopanzi sango biso toza na religion africaine yambo religion euti na terme religo en français tu le dis relier nini na nini ko relier batu ya mokili oyo tozali pe tata mokili to bazwami na mokili ya molimo nde wana to bengi religion sikoyo biso tozolobela religion ya bayindo religion ya bayindo etalisi biso boyi spiritualité africaine etalisi biso ke place to komi bayindo basengeli effectivement bakoma libre bazwa bosomi na bango pamba te oyo elekaka na 1960 ezalaki trike badeviaki yango esimbaki te nde ya solo eza liboso awa yango wana biso lokola tozokota lobi na indépendance toyebi ke ezali likambo ya PTT tokokutana na mabaku moto ya kanga biso na bowumbu kolinga te biso bayindo tobima sikisiki na bowumbu na ye na bokambami na ye nde wana biso lokola toyebi kaza makasi mingi na makam na minduki na babom toyebi lolenga zali très risé biso tokokite kokende na ye na banzete na mabanga po ekosimba te yango wana biso ya religion africaine tosengeli ko recourir na bokasi ya nzambe bakoko na biso to ko recourir na balekaki liboso na kati na mai oyo tozwa nguya donc ya biso komiti ya liboso na ba Congo kaka ngunza mololai po bosali ba tourner mingi na ba Congo ba Congo kaka te pamba te esika nyonso makambo malekaka na mabele ya bayindo za komona awa makambo malekaka mais toza na problème nanu ya esika tozali facilité ya kokoma ba Congo ezali facilité ya kokoma esika bo ezali nde toza kokende tozalaki awa na mise za ba Congo te mais soki tokendaki kuna eza na tina songolo et puis totambola te na volonté humaine nzela ya rai ezalaki na tina makasi ndeko mopandisa mpe bandeko balandi na esika ora esukaka na ba Congo na garu wana soko komi okoyoka pasi
bakoko bayo bakufa wana yo ndeko moyindo zolanda ngai ezalaki somo bakoko batobola nzela ya mabanga toyebi te soki bautilisaka instrument nini kolandela bokasi bazalaki na yango alors mundele areduisaki bango na domination moko ya somo pasi bamonaka wana mpona kotimola nzela mpo batia rai nde sika tomonaki te. Entre temps ntango ozosala ndenge wana soki omanifeste fatigue pasi bamonaki ezalaki esengo ya mindele mpona wana nzela ya rai wana nde mindele babimisaki bomengo na biso mpona kokende kotonga mikili ya poto. Ntango sikoyo tokomi liboso ya phase tokomi na phase ya koreklame indépendance spirituelle et physique esengeli to recourir na bakoko wana et baza na Afrique mobimba parce que domination salama kaka na Congo te, domination salama kaka na Kinshasa te na ba Congo te, baza presque partout. Mais sika o tozali pene ya kokuta na kokoma kuna kolandela pe ba moyen financier ezali ba Congo na ne tokendaki tobeleli na Congo central na bengeli ya sika tokendaki tobeleli nguya nzamba bakoko na biso pamba te bandeko bangai phase tozali oyo mundela zo sepela te ke lisanga moko boetelemi pona ko botola bosomi ko senga bosomi kasi azape na choite po tozali boso ya contrat spirituel tozali boso ya rapport de force spirituelle tozali boso ya bilaka ya mokili ya molimo déjà sur le plan spirituel soki basakordaki pour que physique ya européen et laisser place na physique ya bayindo donc ezala baboyi bakosuka kaka par ko libérer biso de gré ou de force pamba te tango ya bosomi esi ekoki tango ya bosomi esi ekoki bandeko balandi émission bayindo totelema nde na bino bandeko bozolanda biso bino baauditeur na biso bokoki kobanda kokomela biso pe kobenga biso ngunza molola ya sawana ya koyanola bino na 081 060 59 52 081 060 59 52 topé na 089 73 29 974 wana ezali numéro ya bapel topé ba testo ngunza molola yi lelo mokili penze eza na kita lelo ba dégâts makasi komi ko sala na États-Unis lobi eleki moto ya makasi na Portugal pe na été ni mususu ya France lobi eleki tozomona lelo tension eza makasi entre Corée du Nord na États-Unis d'Amérique États-Unis o lelo azali donc docteur la papa ya mokili lelo mokili lelo penda lelo ezo diriger et pas ba grand o yé pas na kasi mais parmi ba grand en États-Unis pesa lokola likolo ba grand wana nyonso lelo tozomona lelo États-Unis azali touché lobi ezaki Texas lobi mususu eleki Californie donc ba catastrophe naturelle makasi ezobeta bango bino bangunza lelo boyi bosola na matambe ya mfumu kimbango na mokonzi bino mfumu nkusu tango bozomona bongo eloko nini penza boko interpeller biso bayindo na lekoyo toko kososola kolandela Corée du Nord azamboka moko ya muke mais lelo aboti bokasi ya makasi teleme na mboka munene lokola États-Unis d'Amérique sur le plan spirituel il faut ba donner zali to komeleli na niveau nini ngunza mololai Corée du Nord ozobenga muke wana na ebite soki eza sur le plan superficie soki eza bongo aza muke mais sur le plan militaire Corée du Nord azamona muke te Corée du Nord asi atombwami makasi yango atomboli mungongo face ya ba grande puissance alobi pe grande puissance abangi donc muke na ye na superficie ezali muke na ye côté ya mandoki te côté armement te mais likamoni tozala ngo lelo yo mopepeni ezo souffler na mokili oyo mopepeze souffler ezali ya puissance mondiale occidentale esengeli ekweya o esimbami na États-Unis esengeli ekweya po tango na tango likambo na tango na yango bango basi bakomi na suka basengeli bakweya biso bayindo tosengeli tokoma basomi po tomonisa kiboyindo na biso makambo mibale wana yango nde ezoningisa mokili siko biso bayindo religion africaine ayebi kakangamaki epai ya mindele ne akomelaki
le représentant légal, chef spirituel, père rénovateur et religion africaine, ne sont Nyanzila Mfumukusu qui a Mzanapa en Angola. Tokomelaki, États-Unis d'Amérique, Vatican, ba pays nyonso ya Occident, ba pays nyonso ya Afrique, tokomelaki ba kondi, ba gouvernement nyonso ya Congo. Pona koyebisa bango États-Unis, po to réservaki ba copie, aux États-Unis, bo sengeli ko libérer ba africain, ba indo. Pape, yebisa bana na yo mindele oyo bakanga ba indo, ba libérer ba indo. Soki boboyi bokanisa maimale kaka na Egypte. Tango yo Israël asengaki abima na boungu epa ya ba égyptien. Égypte azalaki puissance mondiale à cette époque-là. Mais Moïse azalaki na armée te ou akoye ko faire face liboso ya ba égyptien. Kasi lokola ba données spirituelles se présentaki tel que esengela ki coûte que coûte Israël abima de manso matambolaki en faveur ya Israël pe Égypte azwa ki frappe pour les autres accepter que Égypte azalaki faible te et c'est qui occasion et monana na makasi pour que Israël abima Égypte atikala nenge pe lelo toza na kawana ba mindele bazotalela ba bombu basala ba bomba bazotalela minduki basala ba bomba bazotalela ba prévision ba provision nyonso o basala en cas de pépin ba se servir nango kasi tozo ebisa bango boyi kake o ebetaka likolo toto yebisaki bango na mukanda wana kake o ebetaka ezali allumette muta félicité ezali canon muta salité na modi kake ezali nguya ya tata mokeli ekoki ko beta pe renverser situation nyonso inondation eza mai muta sopité bongo ravin ezali libulu muta tomona timo na pa ute bayeba ke nguya ya tata ke likolo na se ezali et la kama même pas ya fumuki mbangu le 10 septembre 1921 yambo akende mobembo molai ya 30 ans boloko ndeta muto tokomeli bango mais ezomona na ke bazosala kiteti tamu tokomeli bango za po ba ya ko négocier ko solola na biso zamolola ndenge ba mindele bazaleli ba ya kuluka religion na zolo bango kutu avec ferme assurance na zolo biso avec ferme assurance to sala kaka transposition ya makambo Moïse aponami eza exemple les plus éloquents Moïse aponami na Horeb bapesa ka nini soki nzete ya pambati entre temps kuna na ngambu basi basala bakomaki na technologie de pointe o ezalaki na ba au fourneau ezalaki na ba sidé ezalaki na ba benga nini donc olamba déjà mabene basalaki minduki ya minene basalaki makama minene mais Moïse abana ko douter na ebandeli ke na ozala na possibilité te ya ko faire face na pharaon mais ba données spirituelles et qui kende aussi minini kan salela yango ozomona biso sima kore ndenge nini tozobata masima ya kore te ezali ba possibilité oyo tata mokeli azopesa pona ko libérer peuple moindo kuna Corée du Nord azo menacé koto mukanda ezo menacé connaissant bien ba données spirituelles telles qu'ils ali bango ba yebi balobi to sili to suki donc apocalypse ba mindele yango bango ba mindele pona bango fin na bango ezali lobi awa suka ya mindele ezali lobi awa tozolo bango mai na monokote o eza maloba ya ngunza eleki bomba atomique na nguya nazoyebisa bino baminele bango te bato babanda puissance mondiale na mokili oyo Égypte simba mokili oyo Babylone simba mokili oyo bamboka ezepele simba mokili oyo ne totangi na histoire mais suka ezalaki ebandeli bokoli pe bokokisi eta musuke kokaki esengaki akende atika place na moto mosusu États-Unis ko échapper na moté eza principe ya mokili soki balingi
batika bokonzi ya mokili me bagarde bokasi na bango baya ndenge tosengi bango na mikanda wana baya tosolola na bango toyebisa bango tala mbeba bosalaki boye kutu il fallait tozala libre depuis 1921 tant mokonzi na biso fu mokimbango atelemaki mais bino bo empêcher biso bayindo tozwa bosomi toketi na 1960 na 1960 tozwi batosali accord o ezalaki trike lisusu 11 jours après trike nde wana tozoloba na bango 57 ans après bino bo exploiter Congo alors que tosalaki déjà accord sur le plan spirituel ezalaki na 1921 et sur le plan physique ezalaki na 1960. Pourquoi violation encore oyo tokosola na bango Kongola kozala distrait qui dit bandenge balobaka pona makambo naza koloba mais mundela za districté mais au cas Zungunza bande ko balande biso ba ndo tele mo bozola na biso ba numéro ya bapel to pe ba testo ezali 081 060 59 52 081 060 59 52 topé na 089 73 29 974 ba numéro za la affiché wana bobenga biso bokomela biso Ngunza mololai aro Ngunza tant bozolo ba ke bokomele mundele soki mundele siko akangi na maboko alingi ko kabino te sort ya mundele ko zala ndenge nini banda be bosoni bana mokonza bangunza fu munkusu ke mzala pana ngola bokomi ba lettre wana botina na Vatican États-Unis na ba dirigeant presque nyoso Afrique mais déjà presque un mois mais réaction ezaka kate ko tambi likambo ya tata mokeli eyaka malembe kasi suka na yango se ko kisama awa tozoloba awa problème eza na bayindo eza nini tango bayindo babebisami babungi nzela nzambe na bango babebisaki mitu na bango na ba connaissance ya mabe oyo bazwi na nzela ya mangomba oyo bazwi na nzela ya baetelo pona bandeko bake na baetelo ya ba occident pe bake na religion ya ba occidentaux eloko nyesa la bango baza ko aborder ba problème na bango selon connaissance bazwi na occident bake na bake kota na islam pe batangi na ba université islamique bakomi na problème sérieux ya ko aborder ba problème ya Congo selon connaissance bazwi na islam na Coran topé na baetelo na ba université islamique ezo sala ke ba epeseli solution wana ezo rencontrer te ba problème na biso difficulté bazokutana ngwana siko bazozela pe biso to bazolinga biso ba o to tangi na religion africaine to kanisa lokola bango nzoka eza bongo te bolanda o ezali discours o ezali prophétie fu mukimbango apesaki le 10 septembre 1921 kuna malkaba ba professeur yango lelo zo benda makelele penza na kati ya mboka soki ba misusu babike bangunza boza corrompi ndeko mopandisa molanda biso ndeko azali pasteur alinga aborde ba problème a Congo tozala nini élection sociale boye landa biso malamu sécurité zala malamu landa biso malamu yoka mais azopesa référence biblique omoni tangu David akomaki na problème na Israël akendaki ko consulter prophète intel omoni tangu Saoul akomaki tanga na un roi boye akomaki na problème tanga na 1 Samuel akendaki ko consulter roi tel yesi ko na Congo toza na tangu oyo azwi makambo na 1 Samuel aye na ngona Congo lelo ya 2017 est-ce que kozwa solution problème a Congo kozwa solution non mais biso problème na biso oyo toza na ngo sikoyo eza aborder kolandela religion africaine inspiration ya religion africaine nezo sala poto aborder yango wana tozokutana tena bango na makanisi mais tozobenga bango ba rejoindre makanisi ezo bimawa pour peuple moko te a se libéra to abonga kolandela soubassement intellectuel ya bapaya peuple moko te ezalaka te tozali na document moko a totangela bino professeur Fumukimbangu pona soki mindele batosi te nini yango ekokomela bango eza prévu na professeur Fumukimbangu botala o ezali document ya ba arabe
La pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains. Bande ko balande miso ba yindo telema bo continuer ko benga ko komela biso na ba numéro za affiché wana o ba ko so di ba ko landa so na nzela ya radio bino ba auditeur bo ko benga biso na 081 060 59 52 081 060 59 52 to pe na 089 73 29 974. Matono mingi tozali na document oyo titre na yango bakomi parti bat arabe et socialiste. La pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains. Ah. La pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains. Ils ont le poto. Défis contemporains, ils ont ba problème. Oyo ya eleko wana. Oyo baraba kutana kina ngona eleko wana. Si vous pensez arabe révolutionnaire, ils ont qui nini? Bon, là, dans la page 235, dans la patrie arabe, nous sommes confrontés à une situation spécifique. Nos universités ont été conçues à l'origine comme des copies conformes des universités où nos professeurs étudièrent. Les programmes, les schémas, les méthodes étaient à l'image de ceux pratiqués dans les pays qui nous colonisaient, occuper nos terres ou exercer un mandat sur elles. Cette situation est l'un des aspects de notre occidentalisation au cours de la période où la nation arabe se cherchait à définir son identité. Les Arabes, pendant un demi-siècle, abordèrent leurs problèmes et essayèrent de se comprendre et de s'étudier à partir des concepts empruntés à l'Occident. L'emprunt était de surcroît pratiqué de manière mécanique sans qu'intervienne l'imagination ou la créativité. Et l'eau se place aux alliés. Les Arabes, pendant plus d'un demi-siècle, abordèrent leurs problèmes et essayèrent de se comprendre et de s'étudier à partir des concepts empruntés à l'Occident. Boyoka suite. Nous n'avons pas encore porté nos regards pour sauter pour la tango. Nous n'avons pas encore porté nos regards au-delà de nos frontières, au-delà des frontières de la patrie arabe et au-delà de notre propre histoire. Nous avons regardé une seule direction, l'Occident, source de notre misère sociale et de notre malheur national. Nous n'avons pas encore regardé notre propre réalité. Parce que nous avons regardé une seule direction, l'Occident, source de notre misère sociale et de notre malheur national. Nous n'avons pas encore regardé notre propre réalité. Nous n'avons pas encore cherché à affirmer notre identité. Notre identité à nous exprimer plutôt pour nous-mêmes et à travers nos propres aspirations. Nous avons négligé notre histoire. Nous n'avons pas encore remonté le passé jusqu'à cette époque où les premières universités du monde, Batangipa Nabango, Nidamia et Al-Mustasyria, rayonnaient sur l'humanité. Yoka conclusion Nabango. Et aussi longtemps que nous continuerons d'agir de la sorte, donc aussi longtemps qu'ils continueront à regarder à une seule direction, l'Occident, nous ne pouvons jamais progresser dans une voie harmonieuse où l'unité de notre personnalité pourrait s'exprimer et où nous souffririons nous ne souffrirons plus d'aucun déchirement et d'aucune schizophrénie. Ndeko Mopandisango. Barab bazana ba problème ebelé. Ba lobby boyi. Depuis kala, ba université na biso, sika bazwa kama elete, bazwa ki amozaki conçu selon modèle occidental. Programme éducatif. Ba professeur,
batangeli na Occident wape pai bazali kozwela maele na bango na likanisi ke soki bazwi maele ba aborder ba problème na bango ba luka ba solution na ba problème na bango ba comprendre que depuis basala ba université na lolenge wana batigala ko avancer te kutu ezali source ya malheur na bango wana ba arabe mutu bazolo ba dans le bien eza ba arabe ngunza bo pesa son livre na bande tolobi o eza la pensée arabe révolutionnaire face aux défis contemporains ndeko na ngai biso ba congolais toza la même situation que ba arabe lelo mais ndenge ni toza ko aborder ba problème na biso en principe pour aborder ba problème na biso il fallait biso peto zonga total esika wapi to uti est-ce que toza la masakolité pour na biso ba indo est-ce que masakoli ezate ba prophétie ezate ba prophétie ezali toza awa la prophétie ya Fumukimbangu bolanda bien. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Car les fondements spirituels et moraux tels que nous les connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Ndenge tozo monela ke solution ya Congo. Ezali départ ya Kabila. Ezali élection. Ezali longola oyo kotisa oyo. Alternative. Ezali makanisi ezoko uta na Occident. Ça ezali fondement moraux, fondement spirituel et moraux et kozala ébranler lobby. Vous omona. Donc e moneli wana eze moneli ya nzamba bakoko na bisote. Eze moneli ya yo oyo tangi na université de Kinshasa pour aborder makambo Congo, il faut le bangai na droit totanga bouyi. Ngana science politique totanga bouyi. Ngai na religion na théologie totanga bouyi. Mais oyo tanga wana eza programme conçu selon ba occidentaux alors ekokité par conséquent qu'on peut sa solution dans les problèmes sociaux na biso oyo ezo ko entourer biso lelo. Toza la prophétie ya Fumukimbangu kaka. Lelo Fumukimbangu alobaki nini pona eza ba mitune bele tokoko tuna. Fumukimbangu alobi nini pona bokonzi ya Congo programme politique ya Congo. Et qu'on s'appelle peut-être nengeni pour le lo kita moto nous salinga comme mokonzi. Ndeko kemebe kwa mboka. Ndeko parti au mopandi pouvoir en place PPRD. Ah ça la propagande en makas pour adopter constitution actuelle de celle. Ndeko mopandi sango. Babandi ko violer ezali tango ya Fumukimbangu tikatolinola kana zo bisabino bandeko balandi. O ezali avanti uté. D'abord koleka na télévision ezali fonction ya mbongo. Mutako ko mbongo na été olé na lesa libota nanga na sala mu makambu mususu na yaka awa pona loba na posa ya végétariaté na za na posa ya végétariaté président Kabila na ebie kaka na télévision CG ya PPRD ozoloba wana na ebie kaka na télévision na solola na mutu moko te na téléphone na ngai mbongo pe nazo sa l'émission eza ya mutu te mutu apesi ngai te eza mbongo na ngai mais souci tozana yango ezali ya kolimbolela bino bandeko balandi bososola tangu tokomi pe nini tosengeli tosala wapi pa tosengeli kokende yango tozwi mokano tozwi mokumba ya kolimbolela bino bolanda eteni mususu ya prophétie ya Fumukimbangu. Quand les peuples du Congo commenceront à se libérer, un pays qui osera s'opposer sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par les Pères Tout-Puissants. Ce qui te sont aux États-Unis, te sont ba inondation, te sont ba ouragan, te sont ba mot, te sont pela, oh mutapeli na limetité. Mais et c'est te sont la malakona biso. To yebisa bango ke te ezalaki prévu. Déjà prédit na tango na 1921. Mais ceux qui bateau cité va continuer koto sati. Ba kutana yango. Tant monsieur tangi batangelo profession lelo, mais profession tant mokonzi Fumukimbangu bazo sala yango na 1944. Kuna na prison na Katanga ezalaki mondele nde mutazo noté. Ezalaki mondele ndazalaki ko noté. Donc lelo tango lokola tango ekoki biloko ebandi ko bima koya ko ele pa na biso na maboko na biso lelo poto sembolela
bandeko balandi nini yango ezali. Ngunza to Ndeko na ngai mopandi sango. De quelle manière biso ba congolais pe ba africain to abordaka ba problème na biso kaka na lolenge ya mabe yango pe sukaka mabe. Kasi principe ezali po to aborder ba problème na biso na problème ya indépendance to sengeli ko zongela ko consulter, voilà les termes qui convient bandeko balandi to sengeli ko consulter bokoko na biso elobini ndenge basalaka pa na bango bandeko na ngai tozwa un cas tozali na dernière rencontre ya francophonie awa na Congo esalemaki na Kinshasa wapi epai le président ya parlement ivoirien son excellence l'honorable Guillaume Soro alobaki boye que l'Afrique attend le Congo. Phrase moko mukuse. L'Afrique attend le Congo. Phrase moko mukuse. Nesika tozo sembola. Tokobalisa yango lisusu na discours to par liloba ya France Fanon. Oya lobaki l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouvait au Congo. Tala esika makambo mazali. Tangu makambo mibale lobami. Est-ce que ba parlement, ba gouvernement, ya ba konzio yo bayaki awa na Congo na francophonie. Ba vanda kipo na komanyola. Liloba wana plus grave biso kutu ba congolais bato mokili Afrique eza kozela. Biso neto senai ko aborder problème na biso na lolenge na biso poto pesa solution na Afrique mobimba pamba te soki Afrique ezo souffrir c'est que za biso neto za na base pour Afrique ezo zela biso. Donc Afrique pour na Congo. Il fallait honorable Kengo Wadondo. Honorable Minaku Nzalanzoko bavanda baloba ba convoquer une session extraordinaire pour na ko maniola maloba wana soki ezo sengela lisungi ya religion africaine aza disposer religion africaine pour na ko senga ndim ko pesa ndimola ya molai eza nyonso pour na intérêt ya baindo biso toza na poste ministériel te toza na poste ya député te mais souci na biso ezali baindo babika eloko nini baza kozela bayebi bindele bayebi ete ezali na Congo ne ebandeli ya lobiko baindo ekosalema kolandela masakoli maso boyoka esika wapi Fumukimbangu alakaki bino na moni bozolanda makamu malamu te. Nous aurons notre propre livre sacré dans lequel seront écrites les choses cachées pour la race noire et les peuples du Congo. Il sera transcrit à l'aide d'une écriture que je viendrai moi-même vous inspirer. Un Longi viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement, car c'est Longi qui préparera, car sans c'est Longi qui préparera le peuple du Congo, car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors il faut que le peuple d'abord du Congo soit instruit avant cet événement. Donc, Gunza toka tabino malobate. Tant ozo lobake, Fumukimbangu alobike a ko inspirer baindo pour son propre livre sacré na bango. Mais toyebi lelo baindo bakangami na kati ya Coran Islam, bayebike babuku wana eza babuku ya Nzambe. Mais ndenge nini Fumukimbangu aza motina mi ya Nzambe aya koyebisa bino bangunza to na kati ya profession asalaki alobake a ko inspirer baindo
beaucoup livre sacré tandis que depuis que livre sacré lelo la majorité va yindo bazosa les ali Biblia mokana nzambe na Coran mais oyo zotanga wana ezobala na te na ebele ya bato lelo balobelaka kombo ya fumuki mbango batata batikela biso Biblia koko atikela biso Biblia na oyo bino bosolo babangunza oza na kati ya religion africaine na fumuki soki mzala pana na Angola ezopenza kobala na te bolimbisi ngunza bino bande kobalande miso bayindo to telema ba numéro zali affiché bo continuer ko benga ko komela ngunza mololo ya ko enola bino oba ko soli bakola na nzela ya radio bino auditeur bo ko benga biso na 04 na 081 060 59 52 081 060 59 52 to pe na 089 73 29 974 ne mituna na ndenge komela biso ngunza ko enola bino ngunza malobe pa ina bino ndeko mopanzi sango Bible o fumuki mbango alobaki ya solo penza lobaki bo continue kotanga Bible eza penza dilaka eza pende tinda to sele lengo ti mais asuka kiwana te boyoka tozala wa tozala complet boyoka fumuki mbangu na kaka na prophétie na ye ya le 10 septembre 1921 continuez à lire la Bible à travers ces écrits vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écrits ou principes moraux contenus dans ces livres. Il faut que le voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. C'est que la Bible, c'est mon candidat. Donc, la Bible est un document à l'okuta. Botala na kati sikoyo. Vous comprenez? Pour ce cela que est un document à l'okuta. La lettre de Paul aux Éphésiens. La lettre de Paul aux Éphésiens. La lettre de Paul aux Romains. L'épître de Paul aux Philippiens. Donc Paul a vendu naïe. A komeli naïe ba Philippiens mukanda naïe. Bino ba Philippiens. On a mariage, bosala kabouy. On a misala, bosala kabouy. On a social bilanga, bosala kabouy. Pour nini bosala kabouy. Ezalaki par rapport il y a ba conflit contemporain. Par rapport à des problèmes sociaux na bango ne so Paul apesi bango biano ce qui peut balingi basaleli ce qui peut baboyi ba rejeter. Donc Paul a un simple citoyen oyo apesa ki kaka makanisi na ba problème posé par ba Éphésiens ba Romains. Donc état libiso ba indoté mais na lobi à cette époque ba yombe bazalaki tant Paul a comme mukanda bandibu bazalaki déjà Babongo bazalaki déjà. Baoussa bazalaki. Bazalaki na problème ni. Est-ce que Paul a commis la bango mukanda? Le problème na bango siko na pesa ki bango solution. O monique réalité na bango za bisoté. Ndenge moko lelo. Problème na biso to ko kozela te un pasteur a télévision na télévision azolo bomoni makambo ya Congo neti na landaki lobby na chaîne moko ya place soki bolini na tangi Congo ah to tanga Congo te mela landaki on radio vers 16h bayambaki ndeko na biso moko ya religion africaine kaka na 16h ndeko wana pasteur azako loba bomoni Congo yo to kene malamu botanga mukanda ya rit kuna boyoka bosambelela bakonza mboka bolobela bakonza mboka boye bozongisela boye ata soki principe wana ezalaka bakoki te ko se référer na religion étrangère pour epesa solution na problème oyo. Le principe reste mais ali possible kaka na religion na bino moko. Yango moni batino so tamu peuple babungaka bakolo peuple wana bayaka po baya kozongisa peuple wana na bomoko biso siko to telemi bangunza songa na Biblia lisolo ya Biblia to lobeke fumukimanga beke bakokanga moyibi kaka na eloko ya yibeli mboka momo beke fumukimanga salela Biblia tikela biso Bible pe azolo bakotinda motinda soki longi poko ya ko préparer nzela pour na pesa kindakisa moko pona bandeko balandi basosola ke Bible tuzana biso penza na katité ozomona soki no bina na pesa ezebele Bible nyonso tokokombola yango tokozongisela bango ndenge tinda ezali teke biso foso la Biblia la biso document sacré totangaki déjà awa nous avons totangaki un long
Nzongi viendra avant mon retour pour écrire ses livres et préparer l'arrivée du roi. Akoya kokoma livre sacré na biso oyo eko contenir histoire na biso, ba réalité na biso, na nzela wapi tokobanda kozwela ko se ressourcer spirituellement. Bandeko, pour quelle raison batikeli bakoko na bango batikeli bango testament? Pour ce qui likambo lizali ba recourir na testament. Bakoko na bango batikeli bango testament ya kala pe testament ya sika. Bon, est-ce que biso toza bakoba toza concerné? Té. Biso pe tokosala biso document, pe kozala ko la ligne de conduite pour na bayindo banso bakoya sima ya biso koleka. Mais ce n'est pas le moment pour na nini ezana batu mususu tango ba moni ngunza molole na télévision bazape balobi te na lingaka bato te baza bandoki baza baboye mais muto za ko boya kaka yende nzamba tindi lelo po aya ko sosolisa o makambo. Muto za ko boya kaka bato religieux za ko boya kaka ya monde nzamba telemisi lelo pona koya ko sosolisa yo makambo oyo. Quelque part pengo nsabino bozo kuma na bisika moko pensa c'est comme si bozo lokamboka soki muto yena ngam na nzela na bino te ministre Kambai aya mingi koto na bino to mona résultat bo pambola équipe ekende soit chan mais lelo ne tozo solola awawa banda ministre Kambai ke ba ministre no so ba yeba pesi bino religion africaine mu Congo ba misusu kuto mi pesi na nzela ya kamba et pas ya papa kiangani ba misusu ba ke pa ya ba pasteur na tina ete biso ke ne même coupe du monde ba misusu ba lobi ke cette fois-ci nde kolo Yesu azo même so coupe du monde ba pasteur ba lobi yango ba makamunyo so mais tout le monde a kabino bangunza na mokonze no fumukusu so ni pesa kabino te o mabele oyo eza bakoko nenge kaka bakeboye échec toye bozo le lisamboka ya mobima ngunza est-ce que ça malamu peut aussi aller danger c'est souni to tika na des matchs to éviter bino bangunza des matchs na to tika le souci le peuple congolais ta lieka ne bien te à mon ata mondial risque peut aussi banga na coupe d'Afrique na éliminatoire ya coupe d'Afrique to katana ngunza molona ndeko mopanzi sango totangi mikanda ebele na chaîne na bino awa totangela bino réquisitoire ya curé Jean-Marie Van Impe na 1997 kuna na Belgique sima ya fête ya mariage ya mama Kamampasiko Mosambeli ya église Kimbangiste. Totangela bino ya kuna na kati ya loba nini. Tant que bino boyebi Fumu Kimbangu te, Fumu Kimbangu était c'est un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race noire. Wana curé catholique ya mondele nda lobeli bayindo ya église Kimbangiste o basambela kana bango Yesu alobeli bango ndenge wana. Donc il faut mukimba ngwa lo l'étiquette mais na kati kolo Yesu alobaki ba y rappeler ba mwe pa mundele tant que vous allez me connaître Fumu Kimbangu sachez-le bien que l'Afrique ne s'en sortira pas nde wana to yelilo mokonzi Kambai ono ministre honoraire ya sport ayaki epa ya bangunza kuna na Mongo Congo kosenga coupe ya shamba to mona ninge konanga na zolo bango na kimia nyoso pona ebi milimo ebele telemi pozo zela réponse oyo ayaka sengi pe bangunza balaka kie à travers mokonza bangunza Fumukusu kia munzala mpana ngola ete kan chanwana ezakoya mais bakenda kikamba bakenda kipepa pasteur bususu mesali ke moyen Fumu Kimbangu azwa lokumu na elongo bani lokola pesa kishanwana ezati mais après ministre Kambai oya yaki na sima abandi défi ministre yaki sima ya ministre Kambai abandi défi abotisi bino bangunza akeye pa ba catholique alobi biloba akei epa ya batu mususu akendaki alobi biloba ba musulman résultat ba ke kan
bazui échec oyo estikala ozala te tango oyo ministre Kambai azalaka. Toye na ministre actuel wana ba écarté bangunza ya Fumuki Mbango. Toye na ministre aza sikoyo alobi a okene na place mususu te akena e kaka pas ba pasteur et pas ba pasteur ya église chrétienne ya église de Jésus de réveil accueilli et pas il y a son éminence chef spirituel de l'église Kimbangiste tango azaki na séjour na Kinshasa na yebite soki asazongi asuki ne wana pona bango balobi pe balaka ki bango victoire pona bango balobi to mata mongo kongote pamba te kuna eloko ezalaka ti résultat mboka mobimba ekotaki na mai tout ce na des matchs ngunza pesa solution ko lancer kaka défi to kotika te bino bandeko balandi ezaka ka possible jusque là boko maboke bino nyonso pas mokonzi ministre bino nyonso pena mboka mobimba boke ne pas nae boyebisa mokonzi ministre atande baza kolanda boye amata kaka malembe ndenge ndeko na ye ministre Kambai ya salaki aya kosenga asala défi aya kosenga réussite et pas ya bangunza na mongo Kongo akende nulle part ailleurs po échec ya bangunza emona na penzake baza eloko te aya na 2 matchs etikali oyo toza koloba eza mongongo ya ngunza moko ya religion africaine ya bangunza ya religion africaine tozoloba boyi Afrique barab ti bavani na Afrique wana barab ti bavani na Afrique bavani na contrat biso ne bakolo mabele donc possibilité ezali bazwa des échecs na ba match ezawana bazwa des nuls na ba match ezawana pe biso to gagner 2 matchs to quel mondial soki to continuer peka na défi moke ko continuer peka ko sepela tina mondial matondo mingi na bino bandeko balandi to yebi pesa na kati ya banda ku sai pom te problème à match pesa ki passe na mitema o bolanda ki ezali moko ya bangunza na kati ya religion africaine na kombo ya ngunza mololai o nyonso asepelaki na émission ba ino telema akoki kobenga ngunza mololai numéro na bango ya contact ezali 081 060 59 52 081 060 59 52 wana ezali numéro ya ngunza mololai soki bobengi bango bakosolola na bango ne tata mama esika ozwamaki bolanda makambo oyo bangunza balobi bapaster balakaki biso victoire na banganga nyonso ya mboka mais échec mais bangunza balobi ke na 2 matchs etikali soki bomoni bango pe balobi on na niveau ya TV ministre ozolanda biso bangunza balobi ke possibilité ezali Tunisie alanisa même 2 nuls to même 2 défaites biso sur 2 victoires toke coupe du monde baza sire na bango ministre Kambai ayebi balaka ye coupe na misu na biso tozwa coupe wana tata mama interpellé biso émission ba ino telema ekelama kaka na objectif pour laksa moto moyindo sika uti sika liko kende ne sika komeleli bolandi prophétie ya Fumuki Mbango biblia ko bande ko batanga ka Fumuki Mbango abeza ya biso te bakanga ka moyibi kaka ne loko ya yibelaki ne ba mindele loko bakosa kiso na bible yango to kangela ka bango na bible ne moto no salinga kota na contact na émission ba ino telema akobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 nde émission na biso mokolo molelo esuki ya kimia na nzambe ekwa kozala na bino tokutani na poso ezali koya ndenge tobotama ti nde tokomi boye toyebi ke Fumuki Mbango abotama le 12 septembre 1887 me lelo fumunkusu na bangunzo bazokamba na bango na kati ya région africaine bayeli biso date 9 mars 1889 nzambe azali losambo te kasi nzambe azali mosala mpo lelo nzete nyama mbisi mabele nyonso ezali fruit ya mosala